Jésus-Christ. Moto mosusu akoloba bike ngai nalingaka te baloba na ngai, ngai nalingaka te batala ngai miso mabe, ngai soki osimbi ngai kaka na point oyo, en tout cas okoyeba mabe na ngai, ngai soki olobi na ngai, en tout cas ngai yanga kaka réponse ezalaka kaka awa na monoko. Mais soki olandeli moto alolengi wana alobi ke aza chrétien. Or Jean alobi na biso awa, biso nyonso toyebi ke Nzambe ayokaka libondeli ya moto ya masumu te. Bien-aimé, makambo ebele ezo résister na bomoi no akoza masumu. Makambo ebele ezo wumela na bomoi no eza akoza masumu. Ba bitumba ebele lelo ekota na famille na yo akoza lisumu. Ba bitumba ebele ekota na ndaku na yo akoza likambo moko songolo sala o renonça te. Ba makambo ebele ekota na bomoi no akoza lisumu moko yo sala lelo ebebiseli yo makambo ebele akoza lisumu wana. Mais moto atambolaka na vie ya sanctification, ata épidémie eye, ata makambo ye songolo, mais Nzambe akendaka toujours kokotela moto wana, parce que moto wana etindaka Nzambe azala proche na ye, abundela ye, alongisa ye, azala na ye, parce que ye azosala oyo ezali volonté ya Tata. Beme yo ozolanda ngai, eza kaka moyen ya facilité oyo ekoti nozala na communion ya Nzambe, eza kaka vie ya sanctification. Soki oza na vie ya sanctification, oko prier mokie, prier no ezala na impact. Okozala na vie ya sanctification, okoloba kaka maloba mibale, ekozala na impact. Bien, mais soki ozomona motu okomi kobandela makambo 2, 3, 4 fois, une fois, 5 fois, 7 fois par rapport ya baprière ozosala, eza koloba kaka ke yo otambola na kobanga Nzambe te. Po te makambo ekokisama na bomoi no, ezosenga otambola na vie ya sanctification. Awa awa Jean alobi biso nyonso tu toyebi ke Nzambe ayokaka libondeli ya masumu te. Beme yo bozotala ngai, makambo ozosenga Nzambe, c'est facile, appliquer kaka vie ya sanctification, bongisa yo na Nzambe, kota na kati na vie ya kotambola na kobanga Nzambe, longola ba makambo nyonso epesaka Nzambe lokumu te, longola makambo nyonso tu oyo ezokoempêche ke prière no ezala kilo, longola makambo nyonso tu oyo ezokoempêche ke yo osimba lipamboli na Nzambe. Mosusu alobi ngai nakoka kotika kanda te, bien Nzambe alingi olongwa na kanda. Mosusu alobi vie ya débauche nakoka kotika te, bien bimaka na vie ya débauche. Mosusu alobi vie ya péché, bien bimaka na vie ya lisumu. Mosusu alobi vie ya impudicité, bien bima kaka ba makambo oyo omoni ke ezopesa Nzambe lokumu te, tika yango. Beme soki otiki yango, okomona ba prière non ekozala exaucé. Eza na sekele moko na Nicolas a na après-midi ya lelo. Po te prière no eza na impact, tamwaka na vie ya sanctification. Po te prière no eza na impact, bien aimé, zala na bomoko na Nzambe. Beme maladi wana eza na kati ya ndako na bino, po te bima, ezosenga kaka vie ya sanctification. Même situation oyo etelemi bino ya makasi, mais soki obongisi na Nzambe, Nzambe akolongola yango. Alobi asimbi mokili na maboko, azobala ngo ndenge alingi. C'est que situation oyo Nzambe ayebi, asimbi yango. Bandoki ya famille na yo, oh là là, bandoki ya famille na yo, eloko nasepelaka ntango Yesu akufi na ekulusu, alobi tout est accompli. Bien mais nyonso te ekokisami. Tomona démon moko te aseleva, alobi ngai démon kingandi, naza homme fort, natelemi. Bango nyonso babungaki. Soki bango nyonso tu na lilita tata babungaki, c'est que yo oza molongi. Lokola Nzambe azojustifie yo na vie ya sanctification, okolonga na kati ya makambo wana, okolonga na kati ya situation na bien aimé. Yango omoni Jean alobi biso nyonso tu toyebi Nzambe ayokaka libondeli ya lisu ya moto ya masumu te. Mais soki mutu ahonore kombo ne, yoka place na telemi. Eza na bana Nzambe ebele balingaka kohonore kombo ya Nzambe te. Eza na bana Nzambe ebele balingaka kosala volonté tata te. Awa Jean alobi ke soki mutu ahonore kombo na ye, akoyoka ye. Beme po te Nzambe ayoka yo, honore kaka kombo ya Nzambe. Po te Nzambe asalela yo, honore kaka ye. Na makambo ozosala, na elobeli na yo, na evandeli na yo, na etamboli na yo, na misala na yo. Bien-aimé, ba mususu lelo balingaka kaka Nzambe so baza na église, akobina, akogêner, mais ntango ozonga na ndako akomi na caractère mosusu. Ntango yo ozongaka na ndako, makambo nini osalaka? Ntango yo ozongaka na ndako, pasteur no aza te, ndeko no moko aza te, abangaka ya église, makambo nini osalaka na nkuku? Bien-aimé, makambo oyo tobengaka ba péché chéri, asambelaka ne, agenaka na ye, mais eza na likambo moko akoka kotika te. Nde likambo wana ngai na ye nde tosola na après-midi, il faut tika yango. Tika yango parce que yango nde ezobloke lo vie de prière. Tika yango parce que yango nde ezokoempêche ke yo simba lipamboli ya Nzambe. Tika yango po te Nzambe afungolela yo. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Napesi bino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya orphelinat Jésus est mon papa. Naye liboso na bino mpona kopresente bino bana oyo bozomona na bilili mpe badifficulté toza nango. Nabandaki mosala oyo ça fait longtemps ya kobokola bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais badifficulté eza mingi, difficulté ya loyer parce que tozofutela, et puis difficulté ya kofutela bana minerval mpo tozwi tobandaki topesaki avance mais tikali ndambo. Nazobanga ke bana oyo bakata classe bakóma nango na suka te. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na bato nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili, ndambo na jeu na rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete, et puis ndambo l'État apesi ngai. Mpona bandeko na ngai nyonso ba Congolais, boyebi ba réalité nini to passer nango na mboka. Soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na ainsi dit l'Éternel. Soki l'État s'est décidé, tomona sous ba fazer na nzela te. C'est difficile ya kosala ngo nga moko. C'est pour cela nazo lancer appel na bana nyonso ya Nzambe mpona classe ya bana oyo, mpona loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Naosenga na bato nyonso baza cœur sensible mpe baza na motema kosunga, basunga biso mpe basalisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene. Tokangami na université Kimbanguiste, avenue kombo nango eza Marin numéro 16. Numéro ya téléphone na biso mpona bato balingi bacontacte biso mpona badetail mosusu eza plus 243 89 72 32 229. Nzambe apambola bato nyonso oyo bakoassiste biso. Shalom, shalom peuple de Dieu, shalom na bana Nzambe nyonso, shalom na mwa kitoko ya me Nzambe apesi biso, shalom na bandeko nyonso tu oyo bandimaka Yesu Masiya mokonzi mpe mobikisi na biso, shalom na bana Nzambe nyonso to baencourageaka biso na mosala oyo tozosala. Nzambe apambola biso, togumbi mitu na biso. Papa, topesi yo merci, topamboli yo, tokumisi yo parce que oza Nzambe, totomboli yo, totiki maso thème na biso na maboko na yo. Tika te prédication ya tonga lelo ezala lipamboli na maloba oyo tokoloba awa, ezala consolation mpona moko na moko oyo ya yo te, ezala mosika na nkombo na Yesu Masiya. Amen, amen, amen. Lelo toza na thème kitoko Nzambe te apesi biso to partager sur la sanctification. Bien-aimé, la sanctification ezali mwana na Nzambe azala bule, moto abongwama, azala na kobanga Nzambe, azala mwana oyo azali kotambola na ba ainsi dit l'Éternel, azala moto oyo aboyi masumu, akomi kotambola na vie à part, mise à part, aboyi makambo ebele, aboyi ba vie ebele, aboyi ba situation ebele. Sanctification ezali moto azali kobulisama, kolongwa na vie ya mabe, kosala vie ya malamu. Bien, mais moto akomi kobulisama na bomoi na ye, Nzambe asalelaki makambo ebele. Sanctification et facilitaka bana Nzambe ebele po bakóma na baprogramme ya Nzambe. Sanctification et esungaka bana Nzambe ebele basala volonté ya Tata po te makambo ebele efungama. Moto oyo atambwaka na vie ya sanctification afacilitaka Nzambe akota makambo na ye, afacilitaka Nzambe abundela ye bitumba, afacilitaka Nzambe atia miso na ye likolo na ye, afacilitaka Nzambe akota dossier na ye, afacilitaka Nzambe asomba makambo na ye po te alonga na kati ya basituation aza nango. Sans plus tarder, tozotanga na Jean 19, Jean 9, na tangi na verset 31. Nous savons que Dieu n'exauce point les pécheurs, mais si quelqu'un honore et fait sa volonté, c'est celle qui les exauce, qui l'exauce. Amen. Ya solo awa Jean lobi biso surtout toyebi ke Nzambe a yokaka losambo ya moto ya masumu te. Bien aimé, na te une église na lobi okomona moto asali 15 ans, 10 ans, 30 ans, 25 ans na vie chrétienne, mais makambo na ye ebele ezosimba te. Akokondane Nzambe otiki nga mpona nini, akokondane Nzambe alingaka ngai te, akokondane Nzambe yango esimbaka te, mais abosani ke Libanda ya kosambela ezosenga motu fo aza na vie ya sanctification. Motu soki aza na vie ya sanctification akofacilite Nzambe ayoka losambo na ye. Motu soki aza na vie ya sanctification azofacilite Nzambe azala na ye pembeni, azala attentif na kati ya makambo na ye, azala attentif na kati na dossier na ye, azala attentif na kati ya basituation na ye. Bien, mais soki oza attentif, soki otamba na vie ya sanctification, okoréduire taux ya bitumba na bomoi na yo, ekotinda Nzambe akota makambo na yo mingi parce que oza na ye na bomoko. Soki otangi na kati na Bible, ezoloba na biso ke na motu oyo tozo représenter image ya Jésus-Christ. Si quelqu'un est en Christ, c'est une nouvelle créature. Soki okiti na se, ezoloba ke tozo représenter image ya baambassadeur ya Jésus-Christ. Un ambassadeur aza moto azo représenter identité ya moto. Eza lokola ambassadeur ya Congo na ata aza na Belgique, akopesa image ya Congo, akoloba makambo etali Congo, akosala, eza lokola oza na kati ya Congo. Biso mpe toza bana Nzambe. Ntango babengi biso baambassadeur ya Jésus-Christ, tozali baoyo tozopela mwinda oyo tokotia yango likolo, me tokotia yango na se te. Tozomona la plupart ya bana Nzambe bazosambela makasi, me bazozwa baimage na bazozwa image ya Jésus Christ, bazotia bango na se ya kiti. Motu mpo atia mwinda ya Nzambe na se ya kiti, elingi koloba ke azotambola mabe, azosala makambo mabe, azotosa Nzambe te, azosala volonté Tata te. Bien aimé, soki tozali baimage ya Jésus Christ, soki toza bamwinda, mwinda batiaka yango likolo, mwinda batiaka yango na sa mesa te, mwinda batiaka yango likolo. Donc ntango yo ozondima Yesu Masiya Mokonzi mpe Mobikisi na yo, il faut ozala mwinda. Bacomportement na yo, elobeli na yo, evandeli na yo, esaleli na yo, makambo ezopesa image ya Jésus Christ. Moto mosusu akoloba bike: "Ngai nalingaka te baloba na ngai, ngai nalingaka te batala ngai miso mabe, ngai soki osimbi ngai kaka na point oyo, en tout cas okoyeba mabe na ngai, ngai soki olobi na ngai, en tout cas ngai yanga kaka réponse ezalaka kaka awa na monoko." Mais soki olandeli moto alolengi wana, alobi ke aza chrétien. Or Jean alobi na biso awa, biso nyonso toyebi ke Nzambe ayokaka libondeli ya moto ya masumu te. Bien aimé, makambo ebele ezoresiste na bomoi no akoza masumu. Makambo ebele ezowumela na bomoi no eza akoza masumu. Babitumba ebele lelo ekota na famille na yo akoza lisumu. Babitumba ebele ekota na ndako na yo akoza likambo moko songolo osala, orenosa te. Bamakambo ebele ekota na bomoi no akoza lisumu moko yo osala, lelo ebebiseli yo makambo ebele akoza lisumu wana. Mais moto atambolaka na vie ya sanctification, ata épidémie eye, ata makambo ye songolo, me Nzambe akendaka toujours kokotela moto wana, parce que moto wana etindaka Nzambe azala proche na ye, abundela ye, alongisa ye, azala na ye, parce que ye azosala oyo ezali volonté ya Tata. Beme yo ozolanda ngai, eza kaka moyen ya facilité oyo ekotini ozala na communion ya Nzambe, eza kaka vie ya sanctification. Soki oza na vie ya sanctification, okoprier moke, prière no ezala na impact. Okozala na vie ya sanctification, okoloba kaka maloba mibale, ekozala na impact. Bien, mais soki ozomona motu okomi kobandela makambo 2, 3, 4 fois, une fois, 5 fois, 7 fois par rapport ya baprière ozosala, eza koloba kaka ke yo otambola na kobanga Nzambe te. Po te makambo ekokisama na bomoi no, ezosenga otambola na vie ya sanctification. Awa Jean alobi, biso nyonso tu toyebi ke Nzambe ayokaka libondeli ya masumu te. Beme yo bozotala ngai, makambo ozosenga Nzambe, c'est facile, appliquer kaka vie ya sanctification. Bongisa yo na Nzambe, kota na kati na vie ya kotambola na kobanga Nzambe, longola bamakambo nyonso epesaka Nzambe lokumu te, longola makambo nyonso tu oyo ezokoempêcher ke prière no ezala kilo, longola makambo nyonso tu oyo ezokoempêcher ke yo ote osimba lipamboli na Nzambe. Mosu alobi: "Ngai nakoka kotika kanda te." Biemi, Nzambe alingi olongwa na kanda. Mosu alobi: "Vie ya débauche nakoka kotika te." Biemi, bimaka na vie ya débauche. Mosu alobi: "Vie ya péché." Bien, bimaka na vie ya lisumu. Mosu alobi: "Vie ya impudicité." Bien, bima kaka bamakambo oyo omoni ke ezopesa Nzambe lokumu te, tika yango. Beme soki otiki yango, okomona baprière no ekozala exaucé. Eza na sekele moko nani kolakisa awa na après midi ya lelo. Mpo te prière no ezala na impact, tamwaka na vie ya sanctification. Mpo te prière no ezala na impact, bien aimé, zala na bomoko na Nzambe. Beme maladi wana eza na kati ya ndako na bino, mpo te bima, ezosenga kaka vie ya sanctification. Même situation oyo etelemi bino ya makasi, mais soki obongisi na Nzambe, Nzambe akolongola yango. Alobi asimbi mokili na maboko, azobala ngo ndenge alingi. Seke situation oyo Nzambe ayebi, asimbi yango. Bandoki ya famille na yo, oh là là, bandoki ya famille na yo. Eloko nasepelaka, ntango Yesu akufi na ekulusu, alobi: "Tout est accompli." Bien, nyonso te ekokisami. Tomona démon moko te aseleva alobi: "Ngai démon kingandi, naza homme fort, natelemi." Bango nyonso babungaki. Soki Soki bango nyonso tu na lilita ya tata babungaki, seke yo oza molongi. Lokola Nzambe azojustifie yo na vie ya sanctification, okolonga na kati ya makambo wana, okolonga na kati ya situation na bien aimé. Yango omoni Jean alobi, biso nyonso tu toyebi Nzambe ayokaka libondeli ya lisu ya moto ya masumu te, mais soki mutu ahonore nkombo ne, yoka place na telemi. Eza na bana Nzambe ebele balingaka kohonore nkombo ya Nzambe te. Eza na bana Nzambe ebele balingaka kosala volonté tata te. Awa Jean alobi ke soki mutu ahonore nkombo na ye, akoyoka ye. Beme mpo te Nzambe ayoka yo, honore kaka nkombo ya Nzambe. Mpo te Nzambe asalela yo, honore kaka ye na makambo oyo ozosala, na elobeli na yo, na evandeli na yo, na etamboli na yo, na misala na yo. Bien-aimé, bamosusu lelo balingaka kaka Nzambe so baza na église, akobina, akogene, mais ntango ozonga na ndako akomi na caractère mosusu. Ntango yo ozongaka na ndako, makambo nini osalaka? Ntango yo ozongaka na ndako, pasteur no aza te, ndeko no moko aza te, abangaka ya église, makambo nini osalaka na nkuku? Bien-aimé, makambo oyo tobengaka bapéché chéri, asambelaka nini, agenaka na ye, mais eza na likambo moko akoka kotika te. Nde likambo wana ngai na ye nde tosola na après midi. Il faut tika yango, tika yango, parce que yango nde ezobloquer lo vie de prière. Tika yango, parce que yango nde ezokoempêche ke yo simba lipamboli ya Nzambe. Tika yango mpo te Nzambe afungolela yo makambo ya minene. Biloko ebele oso olongi, me na point wana ozokokolonga te. Yango Nzambe alingi tosola no na après midi, elobi me tika yango, tika yango, okota na vie ya sanctification. Pourtant oyo otambola na vie ya sanctification, okofacilite Nzambe akota likambo no. Namona bato ebele na église, nazokamba, bazobela bamaladi ya makasi. À cause ya vie ya sanctification, Nzambe alongoli maladi. À cause ya vie ya sanctification, Nzambe azongisi mosala. À cause ya vie ya sanctification, libala ekufaki ezongi. À cause ya vie ya sanctification, arenouveler bacontrat oyo ebeba ntango molai bakanga. À cause ya prière, ezongi. Bien, mais monde ténèbre eza tellement malin, bakoki kobundisa na bapoint nyonso, mais soki oza na vie ya sanctification, okofacilite Nzambe akota makambo na yo. Masumu oyo osalaka ntango bana Nzambe baza te, ntango pasteur no aza te, ntango bakambi na yo baza te, oyo osalaka wana, olobake ata so nasambeli, yo moko na motema noyebi ke ngaki ngandi, ata so nasambeli, me na point oyo nakokaka te. Bien, mais point wana nde tobunda ngai na lelo, tozotala ngai. Otika yango. Soki otiki yango, bien aimé, yango ntango mosusu ezokoempêche loboko ya Nzambe na vie na yo. Yango nde ezokoempêche ke Nzambe asalela yo. Yango ezokoempêche ke oatteindre objectif na yo. Yango nde ezokoempêche ke makambo ekokisama na bomoi no. Bien, mais soki yo koumela na sa koluka Nzambe na vie ya sanctification, okokomisa Nzambe asala makambo ebele kati na bomoi no. Bato ebele na bandimi Nzambe, ozosambela te. Bato ebele na bamoni monene na Nzambe te, à cause parce que ozokoempêche Nzambe akoza masumu. Longwa na vie ya masumu, kabwana na mavie ya masumu. Beme kotinda Nzambe akota makambo na yo. Biloko ozosenga Nzambe, akopesa yango na facilité. Wumela na sa koluka ye, okotémoigne Nzambe. Nzambe apambola biso. Voilà moke Nzambe atiaki biso sur la vie ya sanctification. Lolenge nini okoki kotambola na vie ya sanctification? Bien aimé, kabwana na masumu oyo babengi le péché chéri, oyo osalaka mokolo na mokolo, koka kotika yango te. Bundana na bomoi na yo, otika yango. Kabwana na bavie ya mabe. Bumia na sa koluka Nzambe, ekotinda Nzambe akota makambo na yo. Année oyo totokende na minute tala, tokomi na mois de mai. Ntango na vie ya sanctification, mpo te promesse te se réaliser, Nzambe aza na besoin afacilité yo. Okozala même na bato ebele na bomoi no batelemi yo, balingi yo te, mais so otambola na kobanga Nzambe, Nzambe akotela yo. Okozala na bato ebele batelemi, balingi ka likambo na ye kufa, mais soki oza na vie ya sanctification, akoconfondre bango. Okozala na bato ebele balingi te koatteindre objectif, bango balobi, mais soki oza na vie ya sanctification, Nzambe akota makambo no. Wumela na sa koluka ye, Nzambe akosala eza volonté na yo, mpe lobi yo kotémoigne bolamu na Nzambe. Nzambe apambola biso. Voilà moke Nzambe atiaki biso en cœur topartage sur la sanctification. Ntango wana kobanga Nzambe eza lipamboli mpo na yo, ekosungo na makambo ebele, ekoépargne mpe na badanger, okotémoigne loboko na Nzambe. Papa, topesi yo merci. Obandaki na biso, komi na biso na suka. Zwa na yo lokumu, zala na biso ntina suka oyo ya yo te ezala mosika. Kombo na Yesu Masiya, amen.